champagne lutukitana yeah Jésus yakwana mutu yozotonga omona te akipaka yo te ye vine ezomata yo kaka kotonga bitonga tonga lutue mako babeste mulolo ngebe mini pesa bilad lutue eskutia oh balango na l'éternel beta maboko isika bozali Ganga haleluya place yozali même na mutuka même na hôpital wapi na prison Ganga haleluya na mboka nyonso ozali Yesu tika na bini la nkolo ndongo na bini la Yesu ndongo oh Yahweh na yo nani na mukilo wako lobake ye lokumu na ye leki ya nzambe atomola loboko place azali aza wapi nani aza te omoni yes mata haleluya Shalom naba oyo nyonso balandaka Doris Lema, la personnalité fou monagaz. Merci na bino nyonso oyo bozali disponible na moment oyo pona Rolanda Doris Lema. Merci na ba abonné na nga nyonso na bato nyonso balaka na patience à cause de la émission à Doris Lema. Ndeka na ebisaka bino Doris Lema, une femme très occupée, mère de 5 enfants, donc elle a vraiment occupé makasi. Donc na ye encore lelo pona bete la encore le solo oyo tozui kala mingité, ça fait au moins 1 mois passé. Il fallait déjà na leka mende na zaka très occupé na ebisaka bino ya ngo moninga leo na leki po na relater bino le solo oyo. En tout cas wana na likina ko pesa mbote na ba oyo nga ba supportera Doris Lema o penda bazaka toujours wana pona kolanda masula Doris Lema na pesi na ba abonné na mbote na pesi mbote na nga pa Lema ne Lema na osaka ni msande toyokanaki des données au mana à la taille avantagée Julie Wata Chantal Manaka Pipina Mainga Blanchis Salara Vicenta chouchou de la presse Aminata Kiambukuta mwana star aza star Mado Luti, moi je suis fan de Rana Batolia, Rana Batumama social, Kadike ba international, babi MBC Bazabakana, mobile MBC Bazabakana, mobile assuré. Donc, on a encore Pascal Image, babi Oazorso Bilili Kitoko, il est pas qui très occupé au moment où il se Bungaki, Pascal Image, Yayo Yangwana, balobi Kadike ba labi international, Blanchis Salara Vicenta, Blondine Misty Chimpia. Balobi Eustache Seke yayo ya mwana obi ke ba solola kaka ba encourager kaka ba féliciter kaka donc Eustache Seke na pesi mbote Eustache Seke place oza olobaki pena ke na koti pena masolo ngo na koti pena masolo oyo zo solola kaka na mbuka na biso Angleterre na ye pena ko supporter Doris Lema ndenge ka masolo tambola batala kaka te me ba supporter kaka Eustache Seke merci place ozali na pesi encore mbote na Magilove maloba no koma ke bi mama Doris Lema ba maquillage nyonso bandoleka na ba émission ngam na ndosala ngo donc merci déjà petite sœur na offre au salinga vraiment que na le thérapie na maquillage ils ont pas na yo en tout cas ba maman na biso to mimi no lisolo lelo place besoin mi boza penta attentif babi ma de kebala boza attentif au CC na Bristol zala attentif na lisolo oyo balobi Otis na Croydon wana moni José Nzekula babi boza attentif na lisolo oyo lisolo na memeli bino eza lisolo passe la lisolo mawa. Avant tout balande ka bo mese et puis ka maman Doris Lema na bino donc elle a préféré ko ta moi ba lunette na nga pour ça la nga moi bien donc li solo to memeli bino eza li solo ya pasi eza li solo ya mawa vraiment balabito ke bana ba camarade o ni to tambo na bango lelo to beta li solo ya moi na moi simoko o ya pesi biso li solo normalement ya beta biso li solo te
lisolo eza camarade na enda be poyi aza même pas na courage même pas na makasa obeta biso lisolo oyo mais camarade na ye quand même azali bango mibale abengi biso bi maman bo mikolekisa conseil bo porter conseil na ba maman na biso congolaise po ça la moi bien po totika bango ne perdre maté moi so abesi biso lisolo o azali na camarade ne moko boye to tanga komote bobika na la personnalité TV biso pe to tanga vraiment ba kombo ba tuté to tanga ba kombo soki opesi biso autorisation ya ko tanga kombo to ya ko tanga kombo na yo nde bo mona maman na biso o ya Allemagne maman Martine na pesi mbote o abaki précisément la colonne en Allemagne alors ki te maman Doris na sa droit de réponse na nganga mona le ka to tseki mo image ya photo na ye bo mona ki ye moko alinga ki ndengo na biso soko lobi bongo toko pe lisolo ko beta ndengo lingi donc maman na biso oyo et sali passe akina camarade na moko boye to tanga pe ko monete biso bika moi ça vient d'Ombasi so te bi moi ça vient d'Ombasi bo comprendre que vient d'Ombasi ça vient moko donc ki budi pe ande na so pisa vient moko do ba bamba e penza mwindu ne longi donc vient d'Ombasi amona rane makambute moi ça vient d'Ombasi wana eza genre na ye sura kiti Congo asa femme mariée mais soit comme na Congo a comme ko sonné ba mibali. Donc on a tout ça très attention à camarade tozozoa camarade mo boisa femme mariée na poto awa au moins attend okende Kinshasa azu mo ba mibali ni amike tango koya awa abandi ko betelo mo ba masolo tout ça l'attention donc bon excusez moi muke donc maman na biso wana moi ça vient d'Ombasi nde na ebisi moi ça vient d'Ombasi azali na camarade na ye ba solo la très bien sur auti Congo ya ka betela ki bomba ba solo oni ba solo msu na vie na biso to permettre yango e beta melaka ndengo na bika ba solo o ezala ngo éducatif te ezala ngo ezo édifier nango mutute c'est pas la peine na koyoka yango tout moment soko zo yoka masolo moko ya buzo ba tout moment masolo wana zo yoka un jour yo poke na piège wana muninga za nango OK na bando wana muninga zo tambolela. Donc maman na biso au moins ça vient d'Ombasi yebi sengo sala ka posa ke nduma na Congo ka abisi camarade na binga ki chasse za ke lengi muninga na bité o muninga wana camarade wa zuku ya lobi ke nga ki chasse so na ke na mona ka ki chasse la rapase batu ko senga ki chasse ya bende ki chasse kalate batu foma baza na passe. Moi ça vient de moi c'est habité qui chasse bien on ngane na zaboye so na kiti Congo na za na moi député na nga na so moi député mo bato ba sa na gouvernement ba sa na bambongo nga comme na moi député na nga moto bimaka na ye so na ki kuna sara ma ba dépense te na oka na nga passe bato ba mona ate mama toke bato ba nzambe on ne joue pas avec Dieu donc to ba nzambe moi so beteli muninga liso muninga pe assoiffé d'argent pour na même no mbango pour tala kaka to comment ça ba émission na ba minute assoiffé d'argent qu'il était yepe fi on attend yoki ka makamba bambonga ba député au moins il a diable ela biso atala nanu façon la biso pour recevoir message bazo betoli solo mo boy diable ça comprendre que et là tu on nzoto comme assoiffé d'argent diable bien tika na côté la moi soko azangi garde moi soto ba beteli ka maso ba député mbala moko mama mbala moko yé pas comme kolinga yé ba moi mingi moi si on a moi si ya vient d'Ombasi pas comme fungule moi comprendre tant na ba vient d'Ombasi et ça ba mi bali nyonso ba ça ba ki budi o pena ba ça bande chene longi basi ba bamba ba bilongi mwindu ba mona ga lisusu tata moi ça okende Congo azolinga mi bali ya mona ga lisusu te donc vient d'Ombasi to benga ba vient d'Ombasi donc moi si oyo ayoki lisolo camarade pas fungule ya biso komi na Congo monelo ko sala moi mbongo to mimara so komi il faut luka ba place mo rabio kenda otambola OK nani ti ba Béatrice OK nani ti ba Venise OK nani ti ba Intercontinental et mo pena ki kolo so leka il faut luka ba milieu mo bien oyo pende wando sala ke tango so koma moni moi si et puis ko ça moi ni te moi 2 jours mo ba ta moi 3 jours mo na Intercontinental so pour lali et puis ça paie moi bien OK pe na moi ni na bangwana OK ko soma moi masanga o mena ta moi champagne te mo so la sala ko moi si mo ka na ba moi pour bimbongo e benda ka mbongo. Donc on l'accès qui mobola te l'accès pena moi moi ba moyen pourtant ba ton ba no na ba pousse na pombongo e benda ka mbongo ali peta wa yoki bongo muninga fungoli ngai ba mama bokeba basi mabala bino kaka mtu bozo ke sala kinduma na Congo bino kaka ba femme mariée ba na biso kuta mike bazo sala ngote bo se respecter ba labi ke nzambe ba bomba nelaka ete nzamba mona katana se ya mai. Moi si oyo akena ndaku na ye ka ndenge zalaka camarade ya donc camarade ya moi ça vient d'Ombasi wana qu'est-ce qu'on a ndaku na ye moi ça vient d'Ombasi pa kena ndaku na ye
allez moi mwasi wana comme nanda kuna comme ko créer moi babilo moi mike bobi ka jour wana moi akendaka na ye Congo mais jour wana lokola comme ka mutema moto mobala epsi mbali utengane na moni boy fana ke na ke opema moi na Congo mukembala epsi abino problème exact so ke no pema na Congo est-ce que mbali boso ke de Congo et ça mbalo senga permission non okenda Congo peut-être so yo ke na mois de juillet ngana ke na mingi décembre so yo ke na décembre ngana ke na mingi juillet to kabola rapona bana ote ngana na ke kina juillet mbali na bité problème exact nga za ina programme na ke na juillet mais le quoi yo ke na juillet problème exact kende na moi so un peu le quoi yo ki juillet to ki na mois de mai maman wana bandi ko sala valise ne muninga timbisaki ye na bosani ko sabino na zonga mwana sima muke muninga bisaki ye tango zo kita Congo kolobate oza bana 4 puis c'est la femme avec 4 enfants abisi koloba bana 4 té au monde tango yo koma soko kuzu moi député mo kutani na ye boma bana mibale lobaka té na sa mère a 2 enfants et puis na sa single net na sa femme seule kolobate ke na sa na mobali bomba mobali boma bana yepe moi so na yo kila muninga na bike somba ba periki somba mo ba teni wana yo sala mo bien na jar na Kinshasa oyo ko sala mo simo we na miso bato mo simo ka influence o ando benda donc biloko wando la ta les choses attirer mibali et puis ndenge za balbarake les mariages ça s'arrache ndenge za wala so komi na Congo yo ko lingaka te mutu wana zo luka pour député na ba place wana nga peso ba komaka ko lingaka te ke député yo zo luka ezalaka ye moko ya koluko moko yo mope mwasi lingane to milingisaka yo moko ezaka nango ndengo na masolo koma otambola ndengo tala conseil mabe mwasi vient ndoma sa opesa muninga po ye déjà tambola mabe na Congo ayebani mwasi vient ndoma so okebi so po un jour to tanga na kombo na yo mwasi vient ndoma si afungoli muninga ne makambo muninga pa moni on était zui makambo allez muninga pe andiko préparer valise na ye ndeka ba ebisaka comme so ba perruque comme so ba biloko ba parfum bo ebika ba bilamba ba isaki ya ko influencer batu donc a somme ba biloko na atena kati ya valise ndeka ezalaka donc atie biloko na kati ya valise bia sombi na camion so bika ba biloko ya voyage ndeka ezaka nyonso comme ready donc comme nango prêt jour pe voyage ndeka za mobile pas accompagner pe moi na eti wala ba bengi moi ça vient domba c'est que yanga na soke no to benga na kana Congo to benga na kana Congo botala ki motema mabe botala quelle boule ba femme mariée to komi nango est-ce que na poto ande to fanda boy vie ya malamu ezate vie oyo batu bazo préférer vie oyo batu bazo lula lokwa vie ya poto yate poto eza poto ande ko langa poto yo tika la poto poto mutu nyonso so bakena tongo so na lamuki na za mwa café na omela na za mwa lipa na olia na za mwa loko boye hôpital pe na okene na za kisi na omela mama to mikosana te même ata balobi ke poto za so eloko te obi poto za eloko ta kosi poto eza eloko moi so akiti na Congo ba séjour na comme ko passer quand de muninga lobaki ba influence ba bilamba na bandi ko lata ta ya mo pa benga na muninga na moi ça vient ndo ba pas tout na muninga wana ndeni kuna omona epeote na nkate depuis na so tambola na so kende kandi oyebisanga maintenant nkate jour mususu ndenge kaka ye fi wana mwana mwasi wana pardon mama wana amona ipona yeke abeti libaku na zelo akende ka na restaurant na ville ndenge ezalaka akekutana na boss selon e boss akutana na boss na ye wana boss na ye pe ba solo li ba sisi ko solo la ka ndenge sa mobile pe a draguer mwasi pa ndimi a pese pe carte de visite ne pas tomba ki ka modèle ka ya linga mbala ngwa tete nga za député biso pe to sala pe na kabina mokonzi mwasi wana tango ayoki bonga bia pe na place nga na bongi ba mama basi bandeko na biso basi bokeba to sa mibali o nzamba pesi biso na bandako vi na biso eza bango pe vi na bango eza biso eza vi na biso na mibali na biso na bana na biso yo mamo bomi bana o mibale poka na intérêt o linga député poka na mbongo po babi gouvernement siko mbongo babi mwasi oyo tango azwi ka carte de visite bakabona na mobala bengi mwasi avien Dombasi apesi rapport mukonzi na eti otala awande to sa akutna kutana na ye na beti kutu bakwa malamu na beti bakuna ville ka na restaurant boy moi député on pas kotaki apesinga carte de visite mwasi wana mwasi camarade ya mwasi avien Dombasi ba solo li ba sisi ete courage ka mama courage
Yé moi c'est un camarade à moi ça vient d'Ombasi. A coûté na député na tika na 5 jours ne pas on amener. Pour dépôt ya ki azo luka zo ke na ba Venise, zo ke na ba Béatrice, azo ke na ba Intercontinental, azo zoate mais li baku na ende nga baki a coûté na on a restaurant na ville. A tika na 5 jours a ozonga. Lobi nango akel et pas ya député na yo wana pesa ki adresse dans bureau. A comme na bureau ngo bakutani ba sololi atuni wana komi 4e jour atuni otikali na combien de jours na tika na 4e jour ozola la wapi apesi place azola la moi mobali na bino place ozola les a bien te yakanga mona otio na place bien oyo olala pardon mobali wana ndoko ayebaki wana député wana ndeka tozo ba papa na biso député wana loko ayebaki ke ba jour etikali na ngo muke na inter ayebi nga négociaka akendaki ya sololi na ina inter wana pesi mo bambongo na moi 3 jours wana moi so na lali na inter moi so ntanga lali na inter moi ça mono ndire ka lali na paradis obi ke ba sapote bo ka musanga en tout cas bo limbi sanga na ebisa bino moi muke ba hotel nini o eza na Kinshasa o eleki ba hotel ya poto o lali na inter mama mon lokolo lali na paradis bino mtu bozo fingisa biso na poto hein bino mtu bozo fingisa basi ya poto. Et donc, on peut influencer moi sur un poto, à que vous allez influencer na Kinshasa. Vraiment. Vraiment. Hein? Et ça peut ça passer. Balobi maman tete a ouli chinzetambi la ba okate kola landa li solo o babi bo panza li solo maman Joséphine ze à moi so Obama. Bo panza li solo pona zawana pona bino babi Doris le man fou mon gaz na zawana pona bino. Donc moi si oyo a CP la l'Intercontinental. Jour père aux ongles coquille, a vu valise na kangi mobile pas na voiture, arrivé à côté pas moi ça qui Angile, à côté moi ça qui baba. Moi ça comme na Londres wa, a zonge pour moi ça Londres, tant to beta ça moi ça Londres. Binom to aussi ici dignité na biso to ala ki nango. Puis c'est mboko yo. OK, grand prêtre le quoi Kofi Olomide Yembela le quoi à Londres ezate. Hein? Ba prêtre nyonso baleka, ba papa wemba banani, ba on ba boire kaka. On a boire Kingani, on a boire Doris Lema la personnalité, on a boire Pascal Image, donc ils ont boire. Mais ils ont quitté Baswin, c'est mon bana magie. Hein? Vous aussi sa dignité bana magie, les rois bana magie, basagi na fierté na bango, tant sous lelo, bamsou baso comprendre te batabambo comme sous tout le monde ba sa ba émission, bamsou baso comprendre te tant ou ba yemba bana magie, balinga ba lobake, bato ba simbala, kopezo to ça. Et ça qui magie ya bakisité pour toujours comme sous magie à Londres bana bakisi bakisité et ça qui des copes et to ça soko koti kaka bo cheke ozumo eloko donc ndenge zawana bozo sambwisa hein dignité ya bana magie nga saka na fier wana ke baemba mboko nga na fandaka baemba pena bana tout batebiso nyoso basangisi biso magie de London. Maman oya zongi na Londres. Pour exemple na Londres ndé na ibsibino na tanga kombo na été mais le quoi pesi biso lisoye ça peut benda bino matoyi ba maman oyo boke ça ki nduma na Congo. Moi si oyo a zongi na Londres zongi linda kwa libala mobala tuni comment va séjour na passé bien wala kuta komi moi bien na mobali na epo ebike sina zuma katula kia na Congo. A pesi pe rapport pa ya moi si a vient d'Ombasi. Vient d'Ombasi fungula miso vient d'Ombasi ba vient d'Ombasi nso fungula miso basi ba na saki ndumba na Congo. Moi ça vient d'Ombasi a eu rapport. Yepe muninga wana tanga tikali mobali pe juillet le roi ya kenda juillet mobali pe décembre kena tour na ekande za zongi. Moi c'est encore mobali zongi allez pour ça qui chasse eti. Comment préparer tenga juillet li suna zo kende pour faire ça makamoko boye mobali abitenga na pexara yo tenga anda kuto ça bien couple so ça bien to na ba problème te soko kena juillet maman problème ça tenga na okeka décembre. Moi si pe le roi mbala zonga décembre comme déjà ko préparer juillet na ye. Comme ko préparer juillet na ye ba malette na ye wana moi ça vient de moi ça dit que moninga pesi azui député nga pesi azui député. Nzoka nde mwana mwasi wana mutazwa ki député te c'était un escroc. Bande qu'on a biso ya basi bozo kosa mapo bino mo bosana ba bourri ki bazoba c'est un escroc balabi escroc penza oya suka ba escroquerie za ba bande moko bien organisé donc baza groupe moko ya bato basala ki escroquerie na bango pardon baza bande moko bien organisé bien formé donc nde baza wana baza batapamba pamba te bomona mutu moko la ti salita zo sa ki escroc non
baza bato yo baza rapenda lati veste costume atie cravate azana mallette nae et puis babilamba nango balata ataka nzela Chine fungwami nzela Turquie fungwami batinda rapenda babilamba bazana ensemble ya ba costume wana ya bandenge na ndenge donc omonika ke moto yo na ba parfum pe basombaka baza ta bampiaka te babongisa babike so na pesi lelo Dorta Siniaka 100 livres lobi na récupérer 500 ba yebi ndenge bazo sala ba makambo na bango moi so ya mona ka azui député nzoka azui escroc bazo tambulaka na komba député po abike bana poto bazo banga batu msute bakomka ke soki na keki na ozwa député tala niveau moi so akiti Kinshasa ndenge sala kaka ambiance na député pas moi mbongo baninga ne bakangisa kotisa ki bapesa ki po mikolo yo muto za na masolo ozui moi na Londres au to China au to lele mambongo azui moi mbongo atie na poche azo bimisa pe moi si mo si pe na Sony ye pas zo bimisa mo pe député ngo ya escroc wana azo benda bino mo webi système et puis bakoma na ba système bango tanka yo ye ondimi bango lingi bango baza bandako na ngo ma okota bandako bakoma okota wana bakoti si pena masolo na okune koma kamiso le bazolo banao ozoyeba lisute muto ezo sala lisute okomika kondima wi posio ndimaki yango babiki avant kita Congo il faut tous en habitude à obondela tokendaka kibudi te o nazo kita Congo na okoma na kinkole le ko sa déjà ozo calculer faut na koma na kinkole il faut na ke na concert a kingandi o monta ozo sa ba calcul on a diable pas zo zelo na nzela. Tant qu'on lingo longwa na Europe ou bien so longo longa na poto nyonso ka place bandeko na bozwami obondeli na nzambe obinzambe nga mwana na so longwa na mboka oyo na sa 8000 km pona koma na Congo batela ale na ngai batela pe retour na ngai bombanga na batu nyonso mabe en tout cas longola nga na mikakatano nyonso mabe ekuta na ngate mutu nyonso olinga meka nga nzambe okutana na ye osi makamno nyonso kute yotika mpa nzambe chemin na nga nyonso nzambe tracer yango ezala tout droit na zonga na tout droit na tiki bana na tiki mobile mais yo komona ozolongwa na poto mais oza na esprit ya kinkole na concert siko wana diable wana muki atelema wana azozela yo moi si wana ye na 2017 ambiance wapi ye na député faux député ambiance na faux député yo mobile mo webi kan tuka mama ngana kota na mozindo te batongo wana ba escroc wana basana colère bana poto babike bana poto bana lolendo tango bazwaka surtout basi a poto bolimbisa ngande ka lisolo bapesela biso baniata ka bango pe mabe na kota na mozindo te to wana bana basakana na bango na niveau as finish yo ba mo donc asilisa yo moi si oyo akena nini sakana na ye na 2017 azongi mobali ka ndenge sarape baye ko tikeka na aéroport ndenge kendaka wana député pa bendi mo makambu na ye 2017 mobali ka ndenge kendana ya décembre mobali batalo ba na été décembre kena wana sa vindo mbasti mayiba makamwa sa osalate mais vindo mbasi nde ayebi ke mwasi na ndenge sa boye na Congo azwaka po mosa di vindo mbasi abanga ne vindo mbasi te ye penda za ka téléphone bo azui azosola na mobali na Congo vindo mbasi otala yango ba viendo mbasi photo écarté bino ba viendo mbasi ba batmo boza ba ngoto bobo na ebite na olobani donc ba batmo bo timba te donc moi si oyo mobile na décembre ake ta mobile azongi moi si encore ko solo la car na député wana na Congo abandi ko yebise ba programme na yo te mbalo na zone ngana ya moi sola kita Congo na bosa na rappeler bina kita na Congo na bien tant so na député te so kiti atala la famille na ye église asa moi ba makambu na ye banda zui député escroquerie wana député moi ça so ba sous famille na ye te comme ka ambiance na député mutu tanga zo China yo aza posa te ko kabela famille na yo akomi na posa fazo nyonso po ya za makambu o azo linga sala moi na mobali oyo nani pardon moi maman oyo ya Londres abandi ko préparer sous valise juillet sur 2018 oyo auta ko kende Congo abandi ko benga député onde eza boye lukilanga ba commissionnaire po mona ke mutu munena kenda pe na bureau na ville ba ça bien organisé bureau na ville fanda yo zo mona ka mutu moko boso kota na bureau boso solo la français pe na monoko ya en photo ke ba pe na batalo poto ya moko parler français c'est bien mais il faut faire attention pour la 2018 wana ya kei mama wana
abengi député ayebisi ke nga nazwa kosomba lupango na Congo naza 40 000 dollars na nga et puis na mbongo musu ya bien mbongo musu so likolo ba hotel nini te po yebaki déjà que 40 000 atango zo ya nga ifo na escroc kanga osonga na mbongo te moi soyo ayebisi albi non atako yo okipenga ne okipanga mena o préféré na 40 000 naza na mbongo mo likolo po naza na famille na bandeko il faut naza na mbongo mo likolo po oye depuis ba famille na nga talaka na kotikila ko charge air nyonso te yo kama lo basuka ya député te tikila nonga charge o selo te maman sa mwasi na lingi o mingi maman to sa attention ya bolingo mosusu baloba ona mnoko boyesa bolingo te maman wana ka ndeke saka jier ko kia kangi ba valise na ye 40 000 nzoka nde député faux député on escroc asi alingela ke ba bula luki déjà ba commissionnaire oya ye ndenge ba wondo manager mwasi wana aluki déjà batu oya ye maman to sa attention escroc ki mo comme na Kinshasa et comme penza ya bien organisé maman wana komi na Congo ka ndenge saka mobali pa ya yambi mobali ba ke 40 000 na zozo wana ngai aluki de pe moi hôtel mora moi bien mais na intercontinental te pour ko pe aussi sanyo sauter azoluka makambo aluki de ka chambre moi bien azofuta mambo mo pe ya bien kitoko lix moi si pe azola la kuna tango azola ba jour ezo kende o tendenge ni kasike ba jour ba séjour na ngeyo aussi la ba tuna yo ya oh pardon commissionnaire en kastoyo kana habite non ko banga na yo te ngana ba commissionnaire nga ba umela ka temba ibinga za mukonzi nga za député nga ko singa ndako pona nga isa eloko te nga ndako pona nga so ba ke luka ba mbo eloko ndako yango abengi siko ko benga ko mo fente ko benga ba tuna bangwana kwa na téléphone oh non ndenge ni madame awa lingi ndako siko bino ndenge na tneno le chamba kama démarche bo sala pona mwasi nanga batona bakomo kota bakomo saka neti ke baso luka ndako omona mususu aya eko laksa ndako omona mosa tali o te place o eza bien te siko ya linga ki abike atanda ko mo esa na nka place a bien mais inachevé pour te bika ndako ko mpe cher ba terrain mo ka mesa na nka bien tanda ko mo muke mais essentiel na otonga kitoko nzoka mo mbali wana za eko sala bongo po ebike tito koma jour à voyage ndako a rozwa te na ko bandeni na olamba e to komo vers la fin ya voyage à moi so faux député oyo e makamina isi mwana mo sepsiete o mondenge za wana talaka ndenge gouvernement zo kendela tozo ibate lobby soki to kozala ka obe to kozala te au moins batumi bakomi ko préparer ko bala basi na bango libanda batumi neti yo ndeko sa bosa mwasi nanga na préférer lokola oza ba no mi balé ngano na to sali famille te na préférer ba mbongo na ngano so ezali awa lokola kuto za mboka moka bien Londres na préféré kutu mbongo no 40 000 bio so ba kité na ndako po déjà na komo bimiso batu ba so mona yo lobi na ko bimiso na nyoso ba mono biso o mboko ko sala biso malamu te ngana o préféré zonga tikila 40 000 yo zonga ngana otikala na tala so ndako malonge ezati ngana o préféré to so mala biso ndako na Londres tala zo ba mama oyo akika ndako na Londres taka ba pia ndako na biso Londres ndezalaka ba prix ya bandako na biso ya Londres boye bindeke saka likolo tango akika ba prix wana monike muto aza na mbongo abitika 40 000 ngana osalelo chèque so na salelo chèque te mwenga mokata na koya na ofuta biye na koya poto lukano ndako na Londres mama oyo aza pata na sagesse te abenga ta famille na ba solola te alaksa ta mobali yango te lokola za yoka soni na famille kaza mobali ba bakazo bima na mutanga sa eloko mona maye ba monika pafu mkimbongo après la boya mobali ne à Londres abitenga na koma na député nzoka nde azo bima na escroc maman wana pas 40 000 pesa na escroc ya député tanga pesa de escroc député jour à voyage pe ko karaté mamé koki maman na biso à Londres ba ko tike na njili akei tanga komi na njili abengi pe mobali lobi na mobali pas solo na e bien te nazana nga bien ko banga na ote boy na boy deuxième jour pe ba solo li siko troisième jour abendo benga mobali bala zo sous téléphone te mobali azo ba 6 mois za iko sona mwasi wana abwaka mwasi wana benga mobali azo sous téléphone te mwasi a craqué 40 000 maman bota bambonga passe toujours na poto l'air wana zo bana majo kebo etweke mais lelo koma sala musala yango na féliciter ba maman na so ba cœur ba maman ba cœur ba félicitations ba so ba yo ke sala donc ba aide soignante to kolo ba aide soignante ba zo ke sala misana bandako o ba zo soigner bat na bandako biso ato benga yango ba maman ba cœur ba zo initiative ba na ba so ba bike to kofanda na ndako te to ke misala ba tata pe ba zo initiative to kofanda te to ke misala mbongo ya pasi yo maman ke sika 40 000 na yo et pas un escroc député hein
abandi ko benga zo so ali soute salier mutu pasi loko apia bela tension comme komata abengi camarade ne wana o ya mwasi ya viendo mbasi o tala boita o te bon yo ndenge nini mo camarade ya viendo mbasi abalukila aneka batu na minisa balukili camarade akraka ben camarade mususu nde camarade ya benga mususu nde ya benga ngapesenga histoire babandi ko benga ndeko ya mwasi abi na yebisaki yo nini kolanda mwasi avendo mbasi te mwasi avendo mbasi mbana yi makamba sala yo za mwasi libala leki na ngana oteka yo te me makambo ke sana na Kongo eza mabe balobi malédiction nyonso ezaka sans cause te omoni cause na yo omoni cause yo zwi alobi omoni sikoyo nini eloko efuti yo omoni ndenge efuti yo mabe leki nanga bakomo benga Congo bakomo benga bandeko na Congo siko moi ça comme ça mbali te mobali nanga fona kende sous Congo problème on est à cause mbali problème eza na Congo mobali cette fois-ci à télémélier abi non okende sous Congo te po outi Congo kakala te ka le outi Congo problème aussi ça qui en côté et là on ok si ça sous na Congo moi si azui vertige azui mbongo ndambo azaki nango akutanaki nango etikalaki nango atinde bandeko na bibo kende place bobo luki nanga batu place bo akiko luka bakutana ba petit na bango basakasaka wana batema temo ba ebi banda ba escroc wana bandi ko relater li solo pa ba famille na e balobi non omoni mama biso à Londres to wana omona biso ye moi to fubuleza te po eza façon ya kine comme ninga kolela omoni ba tuana baza ba escroc moko bazaka mingi na Lubumbashi bazaka na Afrique du Sud boyi misanga bato Afrique du Sud boyi misanga bato Lubumbashi balobi bo utaka kuna Lubumbashi Afrique du Sud mususu baza na Congo baza na escroquerie moko bien organisé ba changera ba kombo ya tara ba teni bien na ba diplomate na maboko donc baza ba escroc so rapesa ba psaki ba mbongo so ba nini mama omona yeli soute le ba omona image ya bato mususu azaka na député te botala niveau moi si o abiso à Londres modèle mbongo ekei yango na bato bosala commentaire nga sa conseil opesa mama mukolo bongo te na bisaka ba o na ba kweli libaku lokola yete bosala attention sokoza mwasi libala tambula na obanga nzambe sokoza singo tala pe age na yo soposa mama so boto tikala singo c'est respecter pe po okuta na mabungi mususu o comprendre te sokoza jeune fille alors sala o linko sala mais keba peta ngozo sala ngo foza na bonzambe so nzamba ali boso na yo okuta na makamu mususu okuta na ona vite vraiment pour na lelo Doris Lema la personnalité balobi fumu na gaz isola memela bino yango isola pasi o esali pasi na mama na biso wana 40,000 et keka aboye o adiete o asalela te le côté akeka bango na place ya mutu azo kabela moto mona na mutu mote oyo abike na zoki député na Congo na bimaka na député mo na Congo na somba lupango na Londres to mona na mte ka bokenda kuna ba niati bino na mbongo na bino ba lié tango boya so comme ça o ngala bimana député donc ba mama na biso oyo bolandi li solo vraiment ba commentaire na bino et ça la bien ba conseil na bino na sero ça bien pour na basi o baza ba femme mariée ba mikolo ba mukuli o bazo ko elinga na Congo je pense pour na lelo Doris Lema na bino bolinga mfumu na gaz na tiki bino awa wana mbote na papa Kado na Irlande papa Peter na Irlande pardon papa Kado na Hollande na pesi bino ne sombote place boswami ba bileki na nga Blandine Mbele na France obenga ngobi ya lisolo masolo na ota masolo kitoko Blandine Mbele yo yangwana pona lelo je pense que to suki wana mona ba mole ki nanga petite sœur nanga mamita bio babi mamita bio à la taille guitare babile ki ya moto ya supportera pene émission o babi taille fanda le ki nanga keba mamita bio pokuta na député o ya escroquerie te ba o bazo escroquer ba tout ekuta na mobile ya solo donc balobi papa Kado na Irlande papa Kado na Hollande papa Peter na Irlande wana leki nanga babi Blandine Mbele na Paris olobi yaya osama solo kitoko Blandine Mbele na sepe na mingi bo partager mission place bozwa mi wana nzambe nanga tikata mona bino bye bye.